Bakambi ba bikolo biike bya Afrika bazali na mobembo mpo na kokutana na mokonzi ya Russie mpe ya Ukraine na ntina ya kokitisa matata na bitumba na Ukraine. Bayi Afrika balingi kopesa mpe ya bango mongongo. Ministre ya mambi ya mombongo na Amerika alobi na likita DRC Mining Week ete ekolo na ye ezali pene na ekolo Congo democratique mpe elingi kosala mingi. Ezalaki na mokolo ya suka na likita liye lisalamaki na Lubumbashi na Haut-Katanga mpo na kopesa nzela na mombongo kosalema malamu kati na RDC na Amerika. Bato bayike batelemelaki lobi loleki bilembo bya baye basangisaka nzoto kati na basi na basi na babali na babali na likita lya DRC Mining Week na Lubumbashi. Babongisi ba likita lyango basengaki bolimbisi mpo na bolakisi bilembo biye. Martin Fayulu, Moïse Katumbi, Augustin Matata na Delly Sesanga bandimi kopusa mitingi balingaki kosala lobi na Ndjili.